eza nde ye bango ye nde période eza ye donc bakotanga pe ye na histoire posi akotaki déjà na histoire ya Congo soki Kasavubu soki Mobutu soki Mzee Kabila soki président Kabila bango mine wana bakokaki te kokomisa Congo na esika oyo peuple congolais ayeba kosala tonga ayeba komisalela komilesa na komilatisa ye pa koti wana aza na risque wana ke ye pe na tour na ye mais atikali kana 3 ans ata kutu soki ezalaki na 5 ans ngo Congo ya déjà ma problème ebele oyo ye na mandat na ya liboso akwaka kosilisa te na révolution mama même la 2 semaines 3 semaines Thomas Sankara na yaka Thomas Sankara na moins ya temps muke déjà cotonnade na tissage esalemaki déjà na Burkina Faso baliaki loso ya Burkina Faso balapaki basali barai ya Burkina Faso alors nde nazoya mpo na Congo ngai nalingi bakongolais biso baso tolinga Congo na biso mingi tosunga bakonzi ya politike mpona na ngonga oyo ntango ndenge bozolobaki peuple azoyeba te atya mutu wapi parce que peuple aza divisé pour ba dirigeant politique yango mpe baza divisé tokomi na suka yaya eza important nayebi ke na régie bakobakisela yo mwa quelques minutes nalingi to éclairer opinion parce que eza problème eza makasi balobaki soki Kasavubu balongwe Congo ebongi Kasavubu balongwe Mobutu aye na kosekwisa Congo ye moko akoki te pendant 32 ans ke Mzee Kabila ye babengani Mobutu Mzee Kabila ye président Kabila aye siko lelo toza na président Tshisekedi Chilombo bazoloba nini soki kaka kabwani na président Kabila na président honoraire Kabila soki kaka bakabwani FCC cash Congo ebongi eloko nini ezolakisa ke soki bakabwani Congo ekobonga po ntango balongolaka Kasavubu Congo ebongaka te batondo mingi ngana kobanza peuple congolais nde mutu akosimba destiné na ye na maboko a soutenir bakonzi babalana na ye peuple po toyeba sikoyo ke bakonzi na biso tolongola bango na maboko ya mindele biso peuple tobotola bango kobotola fo moto oloba mpe nani lelo ata tozopesa tozoindexe mingi mindele tozomona bamboka ozwi mboka lokola France tokeka na France président Macron mpe bato bao bazalaki liboso na ye constitution bango bazosalela eza oyo ntango mosusu Macron abotamaki te parce que eza eloko ezaki ba 1800 eza bato nde bakomaki mibeko wana basalike mboka ekozala régie boye mais constitution wana ti lelo to France baza na 5e république lelo ti lelo bazokolanda makambo wana mibeko oyo baninga na bango bato bakomaki yango wana nde moto ezosala mboka lelo évolue mais soki tozongi lelo na Congo constitution ya mboka ezozala de fait likolo ya baintérêt ya bato constitution mboka lelo bato moko baye balingi bavote baloi mpona moto oyo atikala président à vie batika moto atika sénateur à vie moto azala lisusu à part 2 mandats babakisa ye lisusu akoki lisusu kozonga na baélection est ce que mboka boye mboka koévolue ndenge ntango bato bazokoka toujours il faut bazala à l'abri ya bomoto na bango moko matondo mingi nengwa ebongi te tosala comparaison ya colonie na état libre na colonie oyo ezoluka ekoma état libre ya yambo nanu première constitution ya Congo mais ezali loi fondamentale babelge bato basali constitution wana baimpose yango po Congo ekontinue kozala colonie belge donc mibeko nyonso avant l'indépendance égale après l'indépendance ndenge nini kocompare na France indépendant badirigeant français na indépendance na bango nyonso
basangani bavote mibeko mpona avenir ya France na Congo oyo badirigeant congolais bavandeli na Belgique babelge baimpose bango mibeko oyo bakoya kosalela na Congo e badirigeant wana batie bango traumatisme moko chaque fois na Afrique baza kocreye badésordre bango bamindele o esalaka ke badirigeant wana bazalaka ntango nyonso na kobanga il faut bamibombela bana na bapoto il faut bakende kobomba bafamille na bapoto pouvoir ezalaka soki ozokamba keba ata oza président ata oza ministre ata oza général keba parce que talatele mosusu babengani bino alors bao wana nde bozomona biloko wana ezokende kosala keno po tose protéger tika tosala boye bao kuna mpe baye tika tosala boye omoni ntango nano bozoyoka badéclaration ke bino mpe bole mingi bokende seke eza restaurant alors bo mpe bakoya bango baye kosala nini baye kolia ebongo soki bongo mpe me nalobi na Afrique bakotaka na pouvoir mpona libumu mpona groupe wana mpe mpo babima te batikala kaka me yango tozomona lelo ngai namoni bato bazwi batie photo ya sénateur à vie Joseph Kabila bato bazovenere photo bazokoyemba ete balobi kiti oyo eza yo zonga na kiti na yo nzembo na maloba bato bazoloba totala nano yango te me tozwa avenir ya Congo totya liboso po lelo naza mpe na motuna akotuna esika wana na États-Unis bancien président bazotungisama ndenge mpe badirigeant na biso bazotungisama ou bien bavandi librement bancien dirigeant ya France tozomenace bango boloba nanu bacongolais Congo ezoloba nini mpona Belgique na ndenge bavandi tambulai sans gouvernement Congo akendeki koloba nini kuna Congo azoloba nini na Europe na tango Europe aza ko maltraiter ba citoyens africains na kati ya Europe na tango bazali mal payé bakoki kotindika bambongo na bango awa te alors que bango awawa bambongo na bango bazoya bazovivre na baprime basalaire na bango ezali transféré kuna mais bacongolais baafricain bakoki kotransféré basalaire awa te bango ntango bazoya wa bazoya comme baexpatrié balongwe mboka na bango baye kosala mosala mais congolais ntango balongwe Congo ake na poto ezaki akimi mboka na ye bacreye système mondela yebideki nzela différence ezali te ezali kaka ke est-ce que ye mondela yebi te ke awa na Congo mutu wana bazoluka na bango ye te ye nda créer basystème wana parce que ntango okei comme exilé ambassade na yo ekoprotege yo te e bango bakoki kosala na yo o motema na bango elingi eza système bango nde bato ba imposer yango okoyoka kaka mutu ete alors bato na babina bango mpo bavanda bien kuna il faut bafingaka mboka na bango wana nyonso ezali planifié na Europe lelo na kozanga kocomprendre nazoyebisa bino Mobutu bayembelaka ye awa 5 ans Mobutu akosekwisa Congo Mobutu azwaka pouvoir mpona 5 ans après 5 ans ebongwani mindele bato baimpose dictature na Afrique balongoli baancien premier dirigeant ya Afrique bakotisi dictature na bango batie barégime militaire na Afrique mindele et na fin ya guerre froide na démembrement ya URSS na période ya Gorbatchev na chute ya mur de Berlin nde mindele baprépare siko bamonaki ke badirigeant wana soki totiki Afrique bongo bakozala na force sikoyo nde bacreye système ya kofinga oyo bozobenga lelo démocratie liberté d'expression elingi koloba bosakanela badirigeant parce que bango baza na facilité ya kobenga na bango nde bacreye basoi-disant opposition nde siko bomonaka peuple
akomi kofinga ba dirigeant ndenge mitema na bango ndenge na pesa bino ka exemple ndenge lelo bino bolobi ke non baza ko vénérer photo ya ancien président de la République. Mais comment koki kondima lelo ancien président de la République aza libanda toza lelo na président de la République na tuni yo mama na tuni yo ndenga balanga na bango bandeko na biso bazolanda biso président Chilombo mokonzi ya mboka mais bozoyoka bazofinga ye na ba congolais bozotrouva ngo normal siko nani oyo bakofinga te soki akomi mokonzi. Macron barabe nde bazoniata bafoto na ye lelo kuna epa na bango mpona makambo ya religion na bango eno bafrançais baza na respect na Macron asala malamu asala mabe bafrançais baza koreklame badroit na bango epa ya Macron kolandela constitution à la française pour la France, pour l'intérêt à France. Mais la constitution basali en Afrique pour l'intérêt à l'Europe. Ezali mama tika na ibisa yo batu wana bazo servir Europe bazo servir Afrique te bino bozo mona bango po bazo vanda wana boluka basi na bango na bana na bango bofuye bokomona ke baza na poto. Oh, poto wana ndezo nyokola biso. Siko boluka pe combien de dirigeants européens basi na bango na vanda na basi na bana na bango bavandela na Afrique. Soki ezaka kateke baya kozwa bakubi epa na bango. Nini biso tozokende kozwa ya malonga na poto tozoya nango awawa. Soki ezaka ba maladi te, soki ezaka ba futi te, soki ezaka biloko fulu te. Mama na ngai. Tosungana. Omoni eza na eloko moko ezoleka ya bakamp camp ya ancien président na camp ya nouveau président. Est-ce que eza normal mboka etambola bongo? Bon, mundela brandir déjà notion moko ya CPI ya chewa siko ntango atie eloko wana kuna abandi kosala déjà basaisi ya babien ono embargo bokoko yawa te mbongo na bino basaisir yango basalisa liboye omoni eloko wana bazosala sikoyo baza na bokonzi po bakoti mpe lelo bango kaka mindele bazotia deja songi ono soki olingi to aide yo il faut kabwana na bandeko wana ono omoni bango tout ça c'est l'homme blanc na kati nazoyebi biso ke Mbuta Lumumba a nommé Mobutu mama na ngai a nommé Mobutu colonel kouta na secrétaire ya Mbuta Lumumba tie colonel chef d'état-major général kende kosilisa mitineri na banzango mindele bayebisi Mobutu keno na ba renseignement na biso na ba service na biso to se renseigner que Mbuta Lumumba zaki na posa a eliminero kama Mbuta Lumumba yoki nani Mobutu yoki ndengo na ah bon c'est ya lukaji liwana nga ndo moni siboke le permetaki po bakanga Mobutu akangisa ye babomisa. Ce n'est qu'après Mobutu a se rendre compte que bakosa kaye ezalaki lokuta Mbuta Lumumba azalaki na posa que armée na biso ezala armée nationale congolaise et non Janssens chef d'état-major général donc tozala na armée force publique sous-armée ya armée belge. Tant Mobutu a se rendre compte nango bongo a regretter ezalaki déjà trop tard yango bomoni atiaka ye héros national ezali lokola asali réparation ya acte oyo ya salaki bozomona biloko wana. Ce n'est qu'après Mobutu même a se rendre compte que Kasavubu alingaka yeme ebi ke bato mosusu bayebi te ke Mobutu azalaka na mwana moko azalaka ndoi ya Kasavubu. Omoni Mobutu enfant chéri ya Kasavubu mais suka nango midele ba utiliser kaka même Mobutu wana kwa dongola Kasavubu na ba humiliation nyonso. Kasavubu ancien président atekisa masanga ya mbila tie na kalebasi na vélo na mayombe bomoni yango normal botrouva yango normal niveau ya humiliation wana
et il fallait qu'on se débarrasse de la challenger parce que l'élection aux années 70 69 va écarter va éliminer Kasavubu dans 69 va éliminer Tchombe les deux grands challengers au Bakokiko pour affronter Mobutu dans l'élection 70 ayeko bima na année 70 wana non comme candidat Mobutu azala candidat te batu ba éviter Mobutu azala candidat te na l'élection 70 ezaka ka voter la paix ou la guerre deux cartes rouge na vert batie soda place biso ba soda to kufaka na ba bitumba ya ba rebellion ya nyos soko voter rouge c'est ko zongeli bitumba batu nyos bazo voter kaka vert wana nde Mobutu hein mais banani ba dicter makambo wana mais impérialiste histoire on ebeta matena mboka oyo bakulutu nyonso baza kobanga banga mais banani batinda Mobutu à pendre ba conjurer ya Pentecôte mais toujours impérialiste donc comment likambo ekosilaka te mfumu tanku ozwi lelo bakonzi bazozwaka conscience te bakonzi bazozwa conscience te tomoni awa ata ndenge lelo bato bazokolinga bachange ata yo ozoboya constitution ezala change par rapport en faveur ya président sortant balobi ete 5 ans après azonga lisu na bokonzi pourquoi parce que bazolingaka intérêt na bango tomoni lelo ndenge eza boye eza bakonzi nyonso lelo babela bakeka poto ata président Tshisekedi voyage asuka oti kosala awa mutu pasi azalaki koyoka bien te akei kaka poto otali mama ye mondeko musicien moko ayembaki awa ayembi réalité mais tomoni ndenge nini azwi problème mwana mobali wana réalité mboka ozwi mboka lokola Congo eya na hôpital général te ozwi lelo bakonzi soki babeli il faut ka bakende na poto bakonzi lelo même mpo bakende vacances bayebi ata kokende na mwanda awa te tout ça alors ezaka baimpérialiste nde bazodicte bango bosa malamu na mboka na bino te il faut mpe totika kokosela bango makambo na niveau moko il faut totika kokosela bango makambo parce que moto yo moko bango ntango bazokende libanda bazomona ndenge baimpérialiste wana bazosala mboka na bango eloko nini ezanga mwanda eya na plage ata banda na président Kasavubu ye moko ti lelo moto moko atonga ata plage na mwanda wana basala yango ekomata nini alors lelo il faut totika kaka koindexe ke non eza bango nde bazodicte bakonzi bayo osala eloko te na mboka na bango nasepeli makasi mpo eloko lobi yo moko olakisi ke moto azoforme mabe wana eza bango baimpérialiste sikoyo les 4 ancien président bazalaki bazoba mpo bakoka kotonga plage ya mwanda te soki eza systeme te nde nazosunga yo na badirigant na bandeko balandi mpo na nasosolisa yo ke eza systeme mutu mundu alula mundele lokola nzambe alula poto lokola paradis terrestre elikya na ye eza kuna mutu mundu ayebi kakokende lola mutu mundu ayebi kobongisa mboka nete mais eloko moko euti koleka na periode euti koleka soki okelelo na mwanda okuta babiloko mwa ebele ezosalema awa basala banzela makambo nyonso omoni mundele malobi na bino azolandela mboka oyo alalo nini ya mabe nga naza kotuna soki président de la république aza élu tosali baélection tosilisi azwi 5 ans mpona nini kobimisa mopepe mosusu ono vérité désir mpona nini kotika ye te kolobake bon sala totala ye alobi bakosala bango na ancien président donc collègue na ye oyo autaki koleka prédécesseur na ye mais botika bango botala soki réellement bakofute ou bien bakosala malamu oyebi ke soki bomoni bazotya bato bambiche elingi koloba mutu wana akosala malamu soki mundele aza koinsiste sur divorce ayebi ke mariage wana ekocreye eloko malonga na mboko wana nga naza koassure bino naza tosi parce que nzela toya nakoyebisa bino eloko moko oyo bato baza koignore soki ancien président alobi biloko mibale ezalaki clé
naza même pas na 15 personnes ceux qui nazalaki ata na 7 mais bopesa crédibilité na makambo wana ce qui veut dire bacollaborateur bayewana nzela mais nazoloba oyebi mama soki ozodirige te okoyeba mpasi ezalaka na kodirige te okoyeba te nakopesa exemple ya ntango ya président Mobutu mpona nasunga génération ya lelo na bamboka ya Europe deux camps mpe ezalaka nango bagauchiste badroite badémocrate kuna na Amérique na barépublicain mais batiaka toujours intérêt ya Amérique to ya mboka na bango mais biso awa opposition na oyo babengaka soki majorité au pouvoir babebanaka kaka ya mabe yango wana sikoyo na yino loba président Mobutu azalaki soki na ntango akota suka wana badémocratize mboka mutu aza na ka na ye soki asali mabe moyakanga ye eza te parce que akokimela na opposition ancien président Kabila akutani na même problème impunité wana ebimeli na nini soki kaka mutu asali mabe olobi olandela ye aza na kota akokimela opposition e akozala protégé na bamindele moza na risque bato nyonso basila alors fo banda kotala na miso ebandi konyokola yo moko ozomona ke peuple azonyokwama mais yo moko mpo ozonyokwama parce que mboka eza sous l'emprise impérialiste Kasavubu asalisa ata 1 mètre ya balabala te ata kutu dispensaire batonga te na période ya Kasavubu 5 ans likolo ya baimpérialiste lelo soki bazosala baconstitution biso tosenga tosala na marche tokenda kosenga révision ya constitution à la congolaise biso azali mupikisi na lokoso na yo mepona nini te yo petela ye maboko moko olisa ete azali mobikisi na lokoso na biso bayina motinani ya tata mukimbangu yende azali mobikisi na biso soki penza osepeli ete pu mukimbangu azali mobikisi na lokoso na yo mepona nini matondo mingi bandeko ya presse biso masanga ya bangunza oyo tobelelaka mokimbangu mpe tokumisaka mokimbangu oyo babundelaki bonsomi ya mboka oyo po ete mboka oyo ekoka bongo kozwa indépendance na yango oyo bamartire bakende baboma batumba po ete balukaki bonsomi nde na kati na bosangani na biso lelo toyaki awa na palais du peuple
mpona koya kotika memo na biso kolandela mabongisi maye mokonzi ya mboka auti kosala mpo ete concertation nationale ekoka kozala biso tosepeli na yango mpo ete bayi mboka bavanda bango banso esika moko batala to tokoka kotala mboka lolenge kani tokoki kobongisela yango mpo ete kimia ekoka bongo kozala mpe na kati ya mabongisi ya constitution elingi ete constitution ebalana na bokoko elingi koloba ebalana na bizaleli ya biso kasi tokosepela te constitution ezala kopi ya bafrançais to constitution ezala kopi ya baanglais ya baallemand mpo biso na bango toza na barealité moko te tosengi na kati na memo wana na bayi mibeko esika ya bangunza esika ya mfumuki mbangu ekoka mpe bongo kozala pamba te biso bangunza na bosolo nyonso baye babundelaki indépendance ya mboka ezalaki bangunza me bangunza base retrouvaka te ata esika moko na mayimatali mboka yango nde na motindo wana tosengi te esika ya bangunza mpe ekoka kozala mpona nini te na kati ya manaka ya mboka tomona mpe le 6 avril tomona mpe le 2 juillet tomona mpe le 3 octobre tomona mpe le 12 octobre mpona nini te na bobosangani nyonso ya minene oyo ekozalaka na mboka oyo bangunza mpe babengamaka bangunza mpe batia bango na bisika oyo elongo bani bana na biso baza kotanga batanga mpona leadership kasi batanga mpona subordination te elingi koloba nini bana batanga mpona kokela kasi bana batanga te mpona koservir bapaya to baservir bato mosusu nzokande baétude universitaire ekumbaka bato na baposa oyo boza na yango na lolenge te bokoka bongo kokela mpe lisusu droit coutumier ezala reconnu na kati ya mibeko ya mboka elingi koloba te bachef de terre bazala reconnu e na kati na yango nde tosengi révision ya loi bakajika elingi koloba nini loi bakajika eza koloba mabele pese ya mabele ezali ya leta nzoka mabele na se ya mabele ezali ya bakolo mabele baautochtone nde na motindo wana tosengi te mabele bazongisa yango na autochtone kasi leta azala nde garant na motindo wana tokolikia bakolo mabele bakozala associé na bayebaso balingi koya koinvestir na mabele ya bakolo mabele pamba te kolo mabele ezali autochtone conférence de Berlin ebebiselaka biso makambo mingi ya mingi ezali na kati ya memo kasi na kolikia balini ya minene ezali oyo wana mpona biso bangunza. La constitution pour l'intérêt du peuple congolais. Elingi koloba nini? Elingi koloba boye. 1. Considération de la valeur innée. 2. Les sols et les sous-sols appartiennent aux autochtones. Ba Congolais de ba kolonango. Totie yo l'État wana lokolo géré. Osali madame osali mabe. Biso de ba kolo mabele, ba premier bénéficiaire. Système éducatif il faut changer. Il faut ekumba biso plus na élite ya création et non na subordination. Biso to seng biloko wana na période ya honorable Minako tokenda kokotisa yango. To salisi ba conférence awo. Mais problème ezani ne majorité ya ba dirigeants basambelaka na église catholique, baza tantôt ba protestant, donc basali presque ceux qui ont la religion chrétienne, la religion islamique. Or, la religion, on a bango sans il y a nationalisme, sans il y a patriotisme, sans il y a africanisme,
Donc omoni malade monene sika ezali yango wana. Alors lelo président oyo akontinue ye mpe aza na 15 personnes aza mpe na 7 eza motuna est-ce que aza kosouffrir te ndenge mpe ndeko na ye wana autaki kosouffrir. Alors soki bango bale mingi elingi kolobake batikela biso mpe tosala nini tolia. Alors siko peuple akobénéficie mokolo nini soki kodirige mboka ekomi kokende kokota na restaurant mpona koliaka yo na bana no na basi na badirigaka mboka bongo badirijaka mboka bongo. Mais c'est ça. Alors omoni ke badirigeant na biso mundele alingi bazala toujours bamarionnette tanga charte de l'impérialisme nazoyebisa bino yango wana omoni sukasuka kaka ifo kaka mopepe ya nzambe ye moko ya lokola ezobeta bamindele kuna bakota na guerre mondiale bapanza bango bapo bazanga ntango ya kogere Afrique mpo Afrique ezwa badirigeant mpe matali ya sika. Donc eloko nyonso bokolobaki no faute badirigeant na biso batikali kozala na faute te aussi longtemps que système oyo ezokamba oyo bazokuta oyo bango bakoki mpe kodefaire yango me bana force ezali te force eza te kasi faute eza ya bango ntango bango yo ozwi bokonzi oye olobi ke ngai nakosala boye mpona mboka na ngai ekende liboso je veux faire face yo moko oti oloba ngo awa eza keno baa na courage te ya kokabwana na bango. nakopesa bandakisa mibale Moïse Kabila alobi nalingi nasala Congo ya bakongole mundele autilize kaka bacolaborateur ne batrahir ye ti babeti masasi babomini. Sankara ye na révolution ya Burkina Faso alobi tolingi tokomisa Burkina Faso mboka ya bato baza intègre. Moninga na ye proche collaborateur na ye Blaise Compaoré abomini na complicité ya Houphouët-Boigny président ya ancien président ya Côte d'Ivoire na itinda ya Mitterrand do Mitterrand commanditaire koko wana ya Côte d'Ivoire mukolo lokola ye bazokomande ye po baboma to badirigeant africain toza na problème lelo komona nani Macron mais azwaka badirigeant africain lokola mwa bapeti babitinda tete biloko na fosila mais mpona esila il faut koarme matali ya baafricain. Donc mama na ngai tozwaka bandakisa oyo ezolekaleka na biteni misusu ata ndenge bozokondane 3e mandat ata ndenge bozokondane baretour nyonso wana kasi na Congo en face awa na ngambo tozalaki na président ancien président de Suba eli na baélection lokola simbaka pétrole ya bafrançais bitumba ebimi na France na Congo Brazza 3 fractions bakokoy baninja na bakobra babundi président Sassou azongi na bokonzi badetrone oyo alekaka na baélection asilisa mandat te président Sassou aye avandi aninganaka avandi na ye. Donc biloko nyonso bokolinga bobrandir biso na religion africaine tokozala na biso d'accord na yango te aussi longtemps que b'impérialiste baza na même mise na Afrique biso tokokontinue koatake baeuropéen tokokontinue koloba na bango tokokontinue kaka koincrimine mpe bango parce que bango nde bacriminel bango nde bato bazosala mabe awawa ya oyo ezobebisa Congo mpe Afrique. Donc bakoki kokima yango te yango wana misu na biso eza braqué vers bango yango wana tozokomela bango yango wana tozokontinue kosenga corona akontinue lokola sa yino bozoloba corona euti epa nzambe mais corona balobi ebimi ezali fuite ya virus ebimaki na Yuan kuna na Chine eza eloko bango moko nde bakreaki yango. Nani apesaki mayele epa na bango mpo bakreye corona? Nani apesaki bango mayele? Nzambe ye moko te. Nani akreyaki fuite wana? Kasi biso ntango totindelaki bango mikanda tolobaki ke mabe oyo bokobeta meleko wuta na Orient. Soko olingi otangela bango batelespectateur ata na tour ekoya mokanda tokomela bango tomensiona
biso netinda tozwaki toyebisa bango bongo bongo soki euti kuna na Asie mais si ça prévu na programme parce que corona baafricain batika kobanga ngo lelo ye wana alamuki biso tolobaki ke awa eza te ye wana alamuki kuna awa mpe azosala eloko te ba 46 000 contaminés par jour 26 000 na état ya nini ya réanimation na Congo ezosalema te parce que eza fimbu bango bazobeta donc bacongolais soki bayokaki message ya nzambe ya solo ya bakoko na nzela ya mobikisi na biso mbangu banyaki basosola boye mama tokomi na periode oyo ezalaki lokola na Egypte biso ntango tozokolonize bana Israel toza koesclavagize bango ntango bakomaki na periode na bango ya libération nzambe akomaki kobeta Egypte ya Pharaon na le 10 plaies kaka po totika bango bakende lokola tosante etaki toboyaki kotika bango emokolo moko ntango boyokaka ke Pharaon azalaki englouti na mai ezalaki teke bazolanda boye bake baginde na mai non Égypte esibisaki donc engloutement ya nini ya mai et puis nzambe abetaki yango na banaufrage abetaki yango na destruction oyo esalaki ke crise ekota makasi na Afrique mpona kolibere bana Israel et non Moïse akabolaki mai na nzi ntango bayaka na koko na ye nani Joseph so akabolaka mai mpo bakota mpo ye na ntango akobima akabola mai canal de Suez esika wana bafongoli yango lelo kala ezalaki terre ferme leka na yo mer rouge na mer méditerranée ezalaki ya kokutana te ekutani na ntango batimoli canal de Suez nzela bazala kolekela ya makolo yango wana donc soki balingi bazonga bakozongela nzela wana bakokende te bakosaka bato te no miracle ezalaki oyo badiaki man du ciel badiaka mayebo man du ciel eza mayebo ozomona non tokende na baréalité baya kokosa bato te lelo baya komona bato lokola bazoba ya kosakanela te man du ciel elingoli babilei man du ciel elingoli baka bilei ya nzambe oyo bosali te baza kolia mayebo na désert alors bango biso mpe tobetamaki lelo mpe bango bazobeta nde biso tozosenga na badirigant tobi lokola Afrique edepandaka na Europe tomibongisa le temps bango bazobetama biso awa tobanda kosala deja babilanga toprépare deja baterrain ntango bandeko bakoya bakokomela wapi nini tokosala ntango crise ya makasi ekokota parce que soki lelo guerre ebandi par exemple en Europe tosattendre ke bandeko na biso baza kuna bakokima bakoya bakokomela wana tokobomba bango wana omoni oyo mfumukusu ye azoloba bongo mais soki mfumukusu na 2017 akomelaki baeuropéen mikanda oyo réalité bozomona yango lelo ke Europe lelo ezobetama na bakalamité naturelle na bamoto oyo bino bopelisi na alimeti te bongo siko guerre mondiale ekozala incontournable mais soki Asie asali bamandoki ya makasi po un jour ebeta soki Europe asali bamandoki ya makasi finalité ekobeta kaka alors Afrique aza na mandoki te donc elingi koloba ke ntango guerre wana ekozala Afrique akobunda te omoni oyo asali mandoki te alors ntango bakoluka nani akokoma leader oyo akodirige monde parce que fo kaka babunda po moko fo abima motu adirige monde or lokola Europe edirigeaki ye nde moto akozala détrôné po Asie amai ata bango bazopimela Asie Afrique bakokoka koampesha yango te parce que Afrique azolongwa na maboko ya Europe ifa kota nanu ndambu na Asie biso eloko tozobunda nango na kati wana ezali ete colonisation asiatique oyo eza prévu mpona 600 ans esalema te donc tosala lokola moto akobimiso na prison azolinga akende kotya yo na boloko na ye yo ndima bimisa yo me ntango bokokoma na nzela lokola si bokomi libanda aloba luki na yo nesika ozela akende kokomisa susu na boloko na ye
nde wana tozondima sikoyo Asie asala lokola azwa nano biso soka bimisi biso kaka ye mpe tozobalukela ye mpo ye mpe meme mayele kaka baeuropéen bayaka nango mayele mabe wana yango ye mpe kaka azoya nango ye mpe azoyela baintere na ye baeuropéen bayaki na système ya bière kolangwisa biso na babière na badiamba ye aye na bazododo bawiski moni donc ye pasali na babière na nyonso donc nyonso bazosala biso donc nyonso Europe yango mpe ye azoya nango kaka donc ye kutu omona misu neti azomona te ti ndenge bomoni bakoti na banini omoni bango baeuropéen bazokosa ono omoni baasiatique basali bamagasin ntina basite colonisation asiatique eza makasi lelo ndenge eza wana soki na mboka lokola Angola bazopermettre te asiatique ou bien étranger asala commerce oyo eza en détail oyo banationaux bakosala ezopermettre bango basala commerce vente en gros mais awa lelo na bakartier ya mikie ozokuta baasiatique baindien bazosala baboutique kuna mais baeuropéen bagrec na baportugais basalaki yango awa te quartier Faucon-Belle ezalaki quartier même système yaya tika na yo eza kaka omoni bato wana fo kotelemela bango kaka na mopepa kobengana il faut tokóma na mokili ya kosala